Koyebisa sekele, mokapo ya libwa. Bongo anzelu ya mitano abeti kelelo. Namoni monzoto moko euti na likolo eye kokweya na mokili. Bapesi monzoto wana fungola ya libulu ya molai esika milimo mabe ekangami. Monzoto efungoli libulu yango mpe milinga ebimi na kati. Ezalaki lokola oyo ebimaka na fulu ya monene. Bongo mpo na milinga wana, moi mpe likolo eyindi mpenza. Makonko ebimi na milinga mpe epanzani na mokili. Bapesi makonko yango nguya lokola ya nkoto oyo ya mokili. Bapekisi makonko ete esala mabe te na matiti to na banzete ya mokili to na mbuma, kasi esala mabe bobele na bato oyo bazangi elembo ya Nzambe na elongi. Makonko ezwi nguya ya koboma bato te, kasi bobele ya konyokola bango sanza mitano. Mpasi oyo makonko emonisaka bato ezali lokola mpasi moto amonaka soki nkoto eswi ye. Na kati ya basanza wana mitano, bato bakoluka liwa, kasi bakozwa yango te. Bakolinga kokufa, kasi liwa ekoyela bango te. Makonko yango ezali lokola bampunda oyo babongisi mpo na bitumba. Na likolo ya mitu na bango eloko lokola bikoti ya or ezali, mpe bilongi na bango ekokani na oyo ya bato. Suki na bango ezali mingi lokola oyo ya basi, mpe mino na bango lokola oyo ya ntambwe. Na bantolo na bango balati biloko lokola bilamba ya bibende ndenge ya basoda. Mapapu na bango ezali kobimisa makelele mingi lokola oyo eyokanaka ntango bampunda ebele babendaka bibundeli mpo na kokende na etumba. Makonko wana ezali na mikila mpe basonge lokola oyo ya bankoto, mpe na mikila yango bazali na nguya ya konyokola bato basanza mitano. Anzelu ya libulu molai ya milimo mabe azali nde mokonzi na bango. Kombo na ye na monoko ya Baebreo Abadoni, mpe na monoko ya Bagreki Apolioni, elingi koloba ete mobebisi. Mawa ya liboso eleki, etikali mawa mosusu mibale. Bongo anzelu ya motoba abeti kelelo, mpe nayoki mongongo moko euti bipai nyonso minei na mesa ya or oyo ezali liboso ya Nzambe. Mongongo yango elobeli anzelu ya motoba oyo azalaki na kelelo. Fungola ba-anzelu minei oyo bakangami na minyololo penepene na ebale monene ya Efrate. Bongo afungoli ba-anzelu yango minei, baoyo bazalaki kozela bobele ngonga wana, mokolo wana, sanza wana mpe mbula wana ekoka mpo ete bakende koboma eteni ya misato ya bato nyonso. Bayebisaki ngai ntalo ya basoda oyo babundaka likolo ya bampunda, bazalaki bamilio 200. Namoni lokola na ndoto bampunda mpe basoda oyo bafandelaka yango. Basoda balati na ntolo bilamba ya bibende ya motane lokola moto, ya langi ya bule lokola libanga oyo babengaka safire, mpe ya langi ya zione lokola sufre. Mitu ya bampunda wana ezalaki lokola oyo ya bantambwe, mpe moto molinga ya fofolo ezalaki kobima na minoko na bango. Eteni ya misato ya bato nyonso ekufi mpo na bampasi misato oyo: moto, molinga mpe fofolo oyo ezalaki kobima na monoko ya bampunda yango. Pamba te makasi ya bampunda mpo na konyokola bato ezalaki na minoko mpe mikila na bango, mpo mikila na bango ezalaki lokola banyoka mpe bazalaki koyokisa bato mpasi na mitu na bango. Bato mosusu nyonso oyo bakufaki te na bampasi yango babongolaki mitema ata moke te mpo na misala mabe oyo basalaki. Batikaki ata moke te kosambela milimo mabe na bikeko ya bibende ya ndenge na ndenge, ya mabanga mpe ya nzete oyo ekoki komona te to koyoka to kotambola. Bato yango babongolaki mitema te mpe bayokaki mawa te mpo na bato oyo babomaki, to makambo ya ndoki mpe kindumba basalaki, to biloko oyo bayibaki.